Mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi baindo na pongi. Totondi bino mpenza botondi na ntango mpe ngonga oyo bopesaka biso na ntina ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi tokoyaka bongo koyeba lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino bambote ya mingi bisika nyonso ye bozwami. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpo na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 18 kaka na sanza na biso ya misato mpe eleko na biso ya yambo, eleko ya mvula ntete, mobu 133 na kati ya manaka na biso baindo, oyo wapi ebalanaka bongo lisusu mpe tobalisaka na manaka ya bapaya na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya. Tozali bongo dimanche le 5 décembre 2021. Ya motuya, ntango bokotalaka manaka na bino kati na émission ya mokolo mwa lelo, bandeko banda Vom Télévision, ezalaka na bino mpenza koyeba kosimba malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Soki bankokoso mizali, boyeba kaka na kobenga biso na banimero ezali bongo affiché na se etando ya Vamu Télévision, esika wapi bokozwa bandimbola ya malamu mpe na bososoli na ntina ya koyeba manaka na biso lolenge yango ekotambolaka. Solo, bandeko balandi ya Vom Télévision, tosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu kotombela bambotama elamu na bandeko na biso banso baye basili kobotama bongo mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli na bino banso bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosili koya na yango na mokili. Nde tika tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya tata Nkusu Ngonga, bango basila kobotama bongo mokolo mwa lelo. Yaya, totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Totombela lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Mbongo Mobuli, wana mbasi ya tata Fukidi elongo na Nengwa Mbongo. Yaya, totombeli bino lisusu bambotama elamu. Toyebi ete bisengo na bisengo ezali okati ya libota. Nsima na biso ya kobima na plateau Vom Télévision, tozoya kokabola bongo bisengo na bino. Makemba wangila mosuni ezanga te, tokoya bongo kokabola bongo bisengo na bino. Tika tokende lisusu kotombela mbotama elamu epai ya mbasi na biso bebe Archidi Yenge, bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo, wana mwana ya papa Pati elongo na mama Benedicte. Totombeli na bino lisusu bambotama elamu elamu elamu. Etando ya Vom Télévision ezali ekuke ya kofungwama mpona baindo banso na bisika bozali bosepeli. Totombela bino lisusu bambotama elamu, bosala kaka lokola bandeko bazali kosala. Tika tozonga nanu kuna epai ya Nkumu Ngala, totala bongo bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigigigigi, tobeta maboko boko boko boko, tobeta maboko boko. Matono mingi bandeko balandi ya Vangu Television, etando ya bonsomi. So towuti bongo kosepela mpe kotombela bambotama elamu epai ya bandeko na biso basili kobotama bongo mokolo mwa lelo. Bino mpe baye bosepeli bongo totombela bino bambotama elamu, boyeba kaka na kobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se ya etando ya Vangu Television. Avant 48 heures manaka na bino ekota, tokoyamba yango mpe tokotombela na bino bambotama elamu lokola tosalaka na bandeko nyonso. Lisusu totombeli na bino bambotama elamu bisika nyonso bozwami. Tika tozonga naino kuna lisusu epai ya Nkumu Ngala kotala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo, esika wapi tozwaka moko ya liteya. Tolanda biso na bino, tokutani na nsima na yango. L'analyse logique et une connaissance de plus en plus grande de nos valeurs particulières, de nos moyens potentiels, de nos possibilités réelles, nous laisse cependant exempts de tout complexe et de toute crainte. Nous sommes uniquement préoccupés de notre avenir et soucieux du bonheur de notre peuple. Ce bonheur peut revêtir des aspects multiples et des caractéristiques diverses, selon la nature de nos aspirations, de nos désirs, selon notre état propre. Il peut être aussi bien une chose unique qu'un faisceau de mille choses, toutes également indispensables à sa réalisation. Nous avons, quant à nous, un premier et indispensable besoin, celui de notre dignité. Or, il n'y a pas de dignité sans liberté. Car tout assujettissement, toute contrainte imposée et subie, dégrade celui sur qui elle pèse, lui retire une part de sa qualité d'homme et en fait arbitrairement un être inférieur. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Ce qui est vrai pour l'homme l'est autant pour les sociétés et les peuples. C'est ce souci de dignité, cet impérieux besoin de liberté qui devait susciter aux heures sombres de la France les actes les plus nobles, les sacrifices les plus grands et les beaux traits de courage. La liberté, c'est le privilège de tout homme, le droit naturel de toute société ou de tout peuple, la base sur laquelle les États africains s'associeront à la République française et à d'autres États pour le développement de leurs valeurs et de leurs richesses communes. Matono mingi bandeko balandi ya Vom Television, solo toyebaka na bino ntango nyonso ete nyonso tokotielaka bino na kati etando ya bonsomi ya baindo ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumba lisusu bongo boyebi okati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Totondi botondi na ekipe technique mobimba ya Vom Television baye basungaki biso mpo tokomela bino kitoko liboso ya bandako. Tosungamaki na Nengwa Diakota Mbumba na nsima ya kamera elongo na Tata Mbala ma Nsiadila, mpo na nini te Tata Kuba Bakambilwila. Lisusu kuna eteni ya realisation mpe montage tozalaki na Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi lisusu botondi na bino nyonso balandi ya Vom Television bozwaki biso nsima ya ngonga. Toyeba ete mokolo mwa lelo tozalaki nkenge ya 18 sanza ya misato mobu 133 na kati ya manaka na biso. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota na bino. Totombeli na bino lisusu nkenge elamu. Tokutani biso na bino na mokolo ya nsona ya lobi. Botikala malamu. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Banda mokili ekelama, esalima mibu ebele.